Nazali na mawa, nakokaka kondima te, pamba te ngai ne batata alobi na ngai te mpona nano, hein, naponaka te. Nakamati bino banso oyo endimi, tokamati totii awa, kasi soko sikasika awa tokamati oyo ya Satana, toyingilisi na kati na ndako na papa. Nakanisi vraiment ezali kopesa ngai mpasi. Bobandelaki na molimo, sikasika bobandi kosilisa mosuni. Mawa. Papa alobaki ete molimo moko, mibale te, alobaki moko azalaki na loboko ya mwasi ya Tata Nzambe. Esikasika na bijali na yo, obongoli yango, otie yango na loboko ya mobali ya Tata Nzambe. Banda mokolo wana, Nzambe akobosana ye lisusu te. Ndenge na kolobaka ete namiponaki te, soko namiponaki, nde kala nde nasi nakufa. Yango wana Adam et Eve, bango bazwaki kindoki. Yango wana nde epanzini na kati na mokili mobimba. Mpasi ye sikasika wa Satana azali kodominer mingi. Balobaki ete ye papa lokola apanzi zando na biso, tokokota na ndako na ye po ate tokenda kobebisa yango. Ya solo, namoni oyo ezali ndako na ngai. Malamu nde topetwama na motima mpo ate tobengama bana Nzambe, epo ate tomonana na Nzambe. Namoni vraiment esengo na bino. Satana akomi ndenge mosusu oyo, pamba te bakomisi bino. Satana ake kosenga nzela. Ale, tala nano ndenge bobanda kobongisa. Mawa, epesamani biso nzela te. Nde ngai nakamataka makambo mabe nabimisa, pamba te papa alobaki kamata bato banso lokola Nkolo Yesu alobaki. Tata alandi matambi ya Nkolo Yesu solosolo. Tala makambo mosusu nakosalaka mpasi. Nazali komona mawa mingi mingi. Solo, nazali na mawa. Soko nakanisi malamu, nde nalelaka na ngai kaka. Kasi ezali mpo ate tobongala bapakano. Bandimi, batata na bamama, mbala boni ngai naloba na bino ete tata alobaki na ngai likambo moko: tika yango nyonso tu ebimisa mbuma mbala moko beli na ntango nango. Ntango ekopona nde soko yango ekoki, yango ekomeli, nde tokamati oyo ya malamu. Donc mposa na ngai ezali mpo ate bozwa kobikisama. Banda lelo, botika kaka, bokanga baporte na bino oyo ya mabe mabe. Nakoki kosepela te. Satana alobi nakokotisa mobulu na kati na ndako na ye. Namoni yango nde solo, mobulu mokoti. Botie yango na kati na bapoche na bino ya molimo. Mais pardon, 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 tozipa mayela wana ya mabe ya biso lisusu te. Biso kokosala nzela wana te, okobanga lisusu papa te.